Bonjour à tous, bienvenue sur ma chaîne YouTube. J'espère que Bino boza bien parce que ngai awa Bino nazali très bien nangolu ya Nzambe. Alors lelo vraiment na yeko bete la biso li solo oyo ezo régner oyo regnaka depuis pe na yeko bete no histoire moko aprende to pesa moi conseil pe ko talisa mabe nango ben inconvénient ya histoire oyo ya libino lelo. Alors, sans plus tarder, ceux qui n'ont pas abonné, je t'invite à t'abonner et puis à liker, partager pour mon copé d'entourage nayo to oyo éviter quelque part à côté peut bénéficier d'un moi conseil autopé li solo oyo et quoi édifier. Alors, li solo ezandeni. Na vika nde tozalaka boye mutu moko ozano na kati ya mboka ya Afrique o décider que non tam susu ozana vino ya pasi omoni ke non ngai fona kende poto na kende koluka vina ngai nzambe pa fongola ba porte te na courage na yo courage papa courage oyepe poto pa aéroport Charles de Gaulle kota raté au koti nzambe pena sala ki ouverture a fongola ki ozui visa au koti oyepe okomi tant de ko wana komi batata ba mama eza pasi ya poto bandi famille ezui yo noko na biso ya zui noko azui yo okofa na pa noko na mwasi na ye atala kaka ozomona pe poso koli okoko continuer kolala kolamuka wana te na bana noko ezosala moi respecter moza na douche to ya moko za bozomona ke porte tant yo zo fungola bana noko pe baza wana bazomona me cousin ndeni yo bagaya zéro donc ndeko wana pena place azaki na mwa soni moko boye ya kozala kaka mélanger parmi bana donc ozomona kaka neti pe yo poko mika mwana donc kaka nde ezalaka biso batu mwindu topesanaka baide bapesi mutu pe ide papa akomi kokanga pardon nani akende mbangu ndeko wana akomi kokanga barelation comme kozwa barelation oyika nde ezalaka so ozalaki na Kinshasa na barelation na yo bamosusu bazalaki déjà poto bayebi ke yo oza déjà na poto ope bayebi na kini ke oza déjà na poto bakomi kopesa yo opesa ngai na numéro ya kingandi nasi na komi naza awa mama bazwi numéro pe bazopesa ba numéro ozwa numéro ya kingandi ozwa numéro ya kingandi ozozwa ba numéro tango yo ozozwa ba numéro wana bandi kobenga baninga dès za congolais pas za mta secret ali ko bomba vie na été ndeko naza nazofana pa oncle ma trop mystique oncle penande zabo penado ouais vie ba père donc on est nazofana pa vie ba père awa donc MC no donc mointe donc déjà penabo et donc ma trop quoi vie penabo na mona bien entendre na mona vie on pena donc faut na luka pena position mususu po mointe donc na ba tata doka mutu na banana ko beta mo muke so pe mointe pena na sala so ndeni eloko nzoto na beta et sala nga bien sala nga pe moi genre so pena na mo eloko na nga nzoto mo eloko nzoto mutu pa beta eloko nzoto OK papa na badinga pende kaza mozo benga na chaque jour ya zo continuer ka vanda pa noko azaka mélanger na bana noko ba français wana zo leka wana na ndako ya zo mona blé ba français mo kutu mwa soni mo zo la mukano la tamsu na salon to ya mozo la soki wapi mo te salon pe mo mystique ba bibo ba bongo sur le place na chambre ya ba cousin na yo bana ya noko ba bungiseli ndeko na place de quoi que alala wana batina bana noko alali la mkarane wana bana na pebi kandeza kama kelele ya moko musique kaka cha ba rap bani ndo mo bana za so à l'aise so mona ke non nga na ka na place na nga ete eza esika ya bato eza esika na nga te donc eko simbate okomuluka ndenge nini otambola ba master po bandi solo ata mo mystique ba pa na za pena bike ba petona pena mointe ba petona mystique so ba ye balala retard en plus de ça pena za boyedo ba petia poto do ma trop musique ba rap ba ni depuis ya mo ba na ba camarade na bango ba bossa na ke chambre balel na mukolo en tout cas on a pe master sauter bi oza poto do ba mentalité ba na poto na ba fuki ande monte mona kin a considérer que no kwa za wana do na kosa buzo ba te yo pita ngolobi ke ba petit bokeba moi qui n'ont eu comme on a pas les cartes à tout le bit doucement la musique de genre ben non on va ni doucement la musique parce que place yo zola la master nga
et à chambre na bango donc ana poto e fonctionne à bongo te ah bande ko na ngai mwamba pena non ko mona ke non esimba te yeba déjà na Afrique on a une courage à luka vina e beti poto papa yepe place noko akuta suna ba situation moko boye pe donc des alaka na surtout na biso pe na poto mo ko lamba et comme un peu fozela moi ça uta musala aye na poko lié donc yo mo na journée faut ba no beta fufu no yo mo nde kwa so kokate vi wana do akoki te tala kam do ti Afrique sika yesiko awa na mboka Kinshasa siko donc yezo lekele makambo wana donc yezo lekela ye azo ko se retrouver te papa par chance pas ba pese fille moi Brazzavilloise papa alanda moi donc fille wana ba moi na sala no famille ya fille wana timbeli ke non oyo aeli doki pa buli ba le kufi ande ko mbala de a regretter petit on a pena na kwesa ki pena do na zwaki. Comment c'est possible pour les arbres pas libale simbate non oyebi ka ndebino ba job bozalaka donc on meme na on pena na ki job on meme na on pena ki yanke papa ozi mususu papa kinoise papa moi ba koto mo zo monika neti mo mutu pa otiki fia peta on va na so na foyer azali na mwana na yeso pe ndenge nini ye paso dembela ka wana po asale foka déclarer mwana papa moni peso pelo ni eleka ki to ebite libala wana pe esimba te libala esimbite ok libala esimbite bon petit en pas boy na ya bois qui sert au timbela ke escro muyibi on ndeza boyeza kaka makambu ya doki batata ba mama malheur ba camarade qui quand ndeza la na kotambola na mo ba bouche oreille po azo mona place azola la déjà zo simba te il faut tambola maza déjà bataja ro bazala ka monika azana respect à famille donc ko bebe saté na famille ko bima pe na ndako bongo te akende pe na bikenda avandaki ndeko vanda pour ayozo mwasa mundele par chance buli bakuma lamu na isi no mwasa mundele wana bandeko na ngai bafanda penza master penza asali effort ndeko mobile bundi ti ayekozwa otolobaka sikoke ayekozwa sikoyo bazel convaincre pena fille wana abimisi fille wana zaki mundele boy azuye pena na maboka ba parents ba commune pena mwanda kumoko bakeko luka mwa kiboba mo na sima mwana wana ya mwana mwasi wana ya jeune fille pe kaka eba na poto ba jeune fille kaka adembeli na sima baluki mwa kiboba mo bakeko fana ta bakeko fana na mwa kiboba wana ndeko na mobala seni pa tenga ndiza boy photo bota bani po mindele bazaka mo bongo teke yo biso o te fo balangai biso ba congolais to zaka tout ça après ça libala pose mon aloko net oizo exploiter njoto na yo net ozo mona kaka question ki tamsu bozo ça la vie mo peut-être à venir exacte donc yo zo mona bongo moyen ozo mona pena que non il faut libala zala so libala exacte na za assurance te na za sûreté que to kofanda boy na boy bandi bino mo boy bika ndengele kaka oyebi ke et ça la pena pa peut-être pena juizi emi ya bo type pour mettre ça nimi do ki pe bou ndeka ezalaka pena kobota na France ezalaka mwa masolo ekoyaka bamona pena bulletin de salaire pena ekoyi tobengela mbongo boyebi kaka makambo wana ezala bulletin de salaire ekoyi te tobenga ngo kaka diplôme d'état pena ekoyi ntango diplôme d'état ekoyi ndeko mobali pena sepeli diplôme yango pena sepeli ba master ba sepeli moni patience efutaka olelaki to moni master nanga ozwi kutu pena ya motane penza donc moni mbama moko zwi pe biloko na ye pe wana sepeli ntango asepeli ndeko mobali akomi mpe gaya mwasi ana azwi crédit mpona ye apesi basombi voiture wana mobala komi sûr na confiance siko confiance yeye tout cela pas dans très peu de temps obi na vie à monter 5 mois temps les juillet pe mois temps mais à se rassurer à telemi à komi pe na bazel à komi pe mobali à komi pe ko loba liboso pa batu à komi pe ko sala pe fier à komi pe ko chaper le boko na porte à komi pe ko bimisa pe ke diplôme d'état nga pe ya moyo ozomona donc abimi pe na danger gaya ala komi siko
ba place o ba camarade est-ce que ba comment ko kende ya ba ndeko kete pour diplôme d'état ça a été c'est quoi comme un diplôme d'état na est-ce que moi pe na que non ngape na ko kota ba place wa banda kota ba fréquentation ba ko pese mo si mo ya biso mikolo na biso mutu mundo ya raté na vie na yo aye okomi onga na lingi na ngasu mutane te mutane wana iloko te malili donc ozala kola mutu za na congélateur ata okoti kuna ozomona kaka neti chauffage eza te kaka ngai donc ngai esimba te nga fo mwasi kaka ya mutu mwindu kaka moyindo kaka pardon bolimisanga po moyindo wana naloba na lolemo po moyindo wana penza donc yende penza moyindo ba bazaka four penza ya mapa donc tant ozokota pino sentir four à mapa ba motane pena tant ozokota ozoloko mutaza na kati ya frigo banda malili bandaki malili kaka donc na se réchauffera te et kosimba pete na venir na ngai motane yo ba camarade muta pesi yo pena boy yo mtu pena comme na diplôme d'état pena tangi ba classe pena zo diplôme d'état na yo fanda na motane wana fanda na motane na yo yo mtu ba diplôme d'état na openza boy ba examen passe yo passé olingo bwakisa motane ote motane te ngaka moyindo po moyindo pena ba four à mapa kaka na yebi ke bo comprendre papa ba pesi pe four à mapa ba fanda pe na four à mapa mama kufana na four à mapa vie bonga asute abwakisa motane akei ta motane akei mama vie komi boy na épargner bino ba problème vie komi pasi asala boy te asomba boy te akanga be fort abeta dekayu atinda biloko na Afrique esimba kate nyonso ya salaka esimba akate nyonso ya salaka esimba akate donc mutu moko zomona so otali mutu bozomona un grand courageux mutu akoko tonga ba immeuble na bien ko na effort ya yemoko mutu moko donc c'est-à-dire ana makasi ya nzoto aza pe na mental na moral osboza bajara batona bazaka ozomone pena za na moral solide mental solide physiquement pas solide donc na makasi na kayu akanga pe mbongo mazo avancer te comment c'est possible ozomona e ko sala papa esimba kate mwambala komi ko betela konjuluka asala boboete azuba ba voiture no sa somba kina mutane batindi na mboka etekama yemo bake kuna kei adondu na ngwe esili ya etekama kate bake ba garango place moko boy e komi kutu kokota ba mpese ba mpugu ba komola na kati e komi kuna soki ndenge nini poussière efandi wana e komi ko luka balu kila ba client ko somba ngo ti ba somba na moins cher ye wana na moyindo four na ya mapa bazaka wana moyindo kaka moyindo bolingo moyindo pe so ipeza ko leka ndento ebite to monga bolingo na moyindo ko mosimba sute moyindo bo basa ba bino basa ba yindo basa ba yindo ba comme sous problème batu pe omonyo sala ki na motani fanda ki na ona motani tangi ba classe na yo bien zui ba diplôme na yo fanda na okuna na motani zwa musala na yo se concentrer na vie komi mutu vraiment komi ko avancer na vie komi ko avancer malem zai kuna ba projet so manda kuna poto boy muyete amona ki kaka ke faut kaka focaliser pa yana biso ya mboka Congo mutazaka mutu ti lelo lo malonge yate akoma okanga bandoki na ba mama bano abota na bango akoma okanga bandoki so ikoteni akoma okanga bandoki so ikoteni elo mo isimbezate bafani na moyindo kuna malgré qui fourne ya mapa mais ya motane nango sikoyo esimba rapeka ate ezosala ke kuna pe viezate mwana te makamno se koma bloqué afani na bano aboti na kachanda mais ezosimba te pour vous dire qu'il y a peu chance na ndenga bana ko tambola na épargne bino na baina bino na épargne bino ba détem susu parce que abota ki pe aboti chepo zo luka via ya aboti siko eko sala ke azaleka bongo vizalaki kaka pe bien te azali komona ka yepe na fois opena tanga zo tambola na batu ko boy ba jara ba mbala ngot so sa koti si diplôme d'état na poche voiture pe comme le boko se sali boy il faut moi si mo opena eza pena tango zo mona bo zo mona pena chelia ya vitrine ya Belgique azaka ka fille normale ko ba biso ba fille oyo donc mona pa mutu ko amisala kaka pona mibala ba jaro wana
et ko sala peke ah bufandi pe wana pe nzambe pa boyine pe ko fongola ba porte akanga ba porte ne nyonso azane sous la chance te vie comme ka ndengwana abela attention mabe abela soki nini mabe asala soki boye nini mabe vie comme keba yango na yo pe sa conseil na vie na biso batu fo ozalaka motema ya kokita soki oza motema ya kokita te na yebi te peut-être oloba na ngai ebo soki histoire on si ndenge ni histoire kana esuki kana na yebi pona esuki te po mutu na akufi te d'accord histoire peut soukiter bazaka na moindo na ya four na ye wana ya mapa baza wana kaka mama bapota na kaka kuna na kati police asa yeba bango police asa doki ba voisin ba lemba ba swana mabe ba sala boy mabe akanga mosi na kindumba mabe mobali pa mosi pa kanga mobali na kindumba mabe do yebi ka ba couple zako donc et c'est sambo nango bazaka bongo basala rassembler ko za malamu liboso abatu et lo reza nango te ala muye mobala comme luka a se rattraper na relation pas mutane kuna tozala bien mutane na ngai oza mama mwana na ngai mutane pas bien ngasi na kene na commencer à vivre mususu dans mutane malembe akomane ko bwaki sae omoni siko ozwi diplôme de ta problème ya te mais zala na mkwena okuna mi lukela kuna donc yesu ko za randeni soka kaboni na bino bongo akolinga garder ba relation bien po ebike soki le bazwi problème tam sur les nyongwa courant ayeko luka yo ozomona mutane salelanga chèque ko pardon na kozonga solo so ba futinga mwana mutane salelanga boyete oyebite ke soki boyeso na zwi problème boy mutane pitanga yeko timbela nyonso wana ke profit intérêt ozaki na ngaka pour intérêt malemba comment ne ko boki sai et ça passe pe mawa na vie fo kebaka toza batu to ko sala vie na désordre te ozomona to ko sala la vie na désordre te aimons-nous les uns les autres même muntane aza ya nzambe même moindo wana ya fou aza nzambe comment c'est possible yelo bakoko ko fana na muntane te po muntane boyoka ke malili oyoke malili okoko bimana te po yaza malili po moindo siko aza moto fou ramapa mais siko okekuna oza errete oza la place mo libala mo oza errete vitesse pressée ozaki no na mobile no mo ya motane yolo bi motane pa pesio stabilité a pesio pe vie o kompe ko sunga bandeko na Afrique kotina ma western union ko sala pe mo ba makambe belé o kompe na valeur na famille mais yo ozo considérer yangote ozo mona oka lokola nesi pamba yo kaka fo mo yindo yo pe na fo mobile moko ya mbinga lokola ba Roger o akufi wana ba Roger papa Roger akufi na États-Unis mbinga mobile wana donc yo fo ba jara ba mbinga bongo donc to ba mono pa ba mono zo leka na mobile mukile sa ti pena ko za na mbinga zol na yo oui rosa mbinga zol mais ndima pe ba kuba ndima ba tuta kon kuba ndima pe ba bukolinu ndima pe ba tololisu ndima pe soki ba saloni ba bukolo kolo ba bukolo boko ndima yango osomona ndima yango ok eza bien te même motane nde bomona ki bongo nzamba yebi ye po yemta kelaki ye nzamba ko permettre te osakana na ye nzamba tikela ka mutu temps ozo sakana na mutu makambo zo simba ozo mona ke ngamba makambo na simba sake nzamba mta o permettre nzamba ko permettre makambo sute eza makambo nzamba ko permettre onti a permettre yo zwa po mususu alela yo zwa po mususu alela te nzamba za bongo te nzamba ko permettre soki bonheur bino nso bozane sengo soki bino soki pesa kitoko soki bino nyonso ko pesa kimia nde nzamba asepelaka nzamba za nzamba motema mabete nzamba za nzamba injuste te nzamba za nzamba kabolaka te nzamba za nzamba trinité te nzamba za nzamba comment ya comment ya nino ya ba benga ngonini aza nzamba za nzamba ba mo mususu tokolo batena ba YouTube pour mystique était mais mystique okaku bakale moni nzamba za nzamba ya batu nyonso nzamba za nzamba ya ba montane na ba hindo uzomona nzamba za kabolaka te il faut kozala na bolingo tango yozo kende même ata mutu aza motane même ata mutu aza mona Cameroun Côte d'Ivoire kende na kimia zala la kimia eza na batu ebele kutu bafana mabala na ba ivoirien na ba Camerounais ba fanda stable ba se concentrer ezana matu yo katake na zoka mona mboka me mona ka oza distrait oza katale bela ba projet mais ba projet ni avance akate pour nini oza tamsuna mwasi moko bo mwasi na sans projet
au babysitter musu na ba relation ya basi ozaki na ba ya malamu o bazaka ba courageuse o négligent pour zo mon rane ya za mokuse na lingi ete ye kuna na azana simate base vanda te o pena base vanda comme ye base vanda ozo ke o tena ndako tiko soka azala makambo mususu azala makambo o yota mususu et ko faire avancer te na vie o lo basponi o bana suko lukandenga oboma libala posa la sambla to bana kokosa ka suko ba o baza libanda o kosi o azana ndaku wana ale libanda kuno zokende ko bimaka nona basi to zokende ba Afrique zokende la ko bimaka nona basi to zongeli ba via ba mitane lisusu bizarre tous en abomoko tous en rabatou. En tout cas, je vous aime bien. Qui aime bien, châtie bien, Karine Zololo. Yabino vraiment déco. Yangwana penza. Ngande kona bino. Moninga na bino. Congolaise na bino. Naya ki vraiment na yebise bino ni solo nanga. Botika la bien. Nzamba pambo la bino. Nzamba bate la bino. Partagez vidéo. Nabadinga ope bako ko bénéficier nango. Foko kebaka. Ko kebaka. Même mundele. Même ekolo moko songolo pakala. Baza yanzambe. To sakana na bangote. À bientôt. Bye bye.